Ngai Edingwe aza comédien, asalaka bathéâtre ndenge asalaka na Moyombe gauche. Donc makambo ya bale etali ye te. Na suki na ngai wana. Edingwe, kimisa lupangu, limwisa lupangu. Edingwe, limwisa lupangu. Osa lelo toza na 3 bi 0. Edingwe, makambo alobi alokuta na papa Likopo, makambo alobi alokuta. 3 0. Omoni Edingwe, eloko asali mpo na lelo, so batie biso abi kaka boye, tokokitela ndako na ye. Ok, merci beaucoup. Aboma biso. Dingwe, Dingwe, eloko tobeka Dingwe, tokoboma Dingwe biso lelo. Matesala, ngai nalobi boye, match ya lelo biso tokolonga bango na 2-0. Nde eza boye, Edingwe mamwana azoloba akengisa ye ake makala. Tozosomba bavarese ke bana na biso balia na mbongo na biso. Edingwe ake oloba bongo mpo na nini? Mama na ye. Oui, Edingwe aza mayele te. Soki aza vraiment motema malamu na mboka na ye, akoloba balangage ya boye te. congofrance.com. Bonjour. Bonjour mwana mboka. Bonjour. Sepeli koyamba na bilili na biso ya Congo France Télévision. Lelo match ezobeta ya Léopard contre Maroc. Impression nini oza nango, souhait nini, esengo nini oza nango, eloko nini okosouhaite Léopard ya malamu vu match ezobetama na mokwalo? Lelo ezali mokolo ya esengo mpo na mboka na biso RDC. Ekipe na biso, toyebi ke ekipe na biso elenda Maroc. Aza ekipe abetaka mpe makasi, mais lelo na mboka na biso tokoganye ye. Toza na esengo mingi mpo so toganye ye lelo, tokozala qualifié na Coupe du monde. Oza sûr tokokóma ntina Coupe du monde? Tokokoma, toza sûr. Avec Fatshi Béton tokokoma. Merci beaucoup mwana mboka. Tozokoba se kokoba na bilili na biso ya Congo France Télévision. Mwana mboka, tosepeli koyamba na bilili na biso ya Congo France Télévision. Lelo Léopard azobeta na Maroc. Impression nini oza nango to eloko nini okosouhaite na Léopard na match oyo ezobeta moko? Ngai naza na esengo ebele. Nayebi ke ekipe na ngai, vouloir ou pas, Léopard azoganye Maroc na 3-0. Oyo eza mboka ya RDC, eloko ya makasi. Tokoganye Maroc. Objectif na biso eza Qatar 2022. Objectif na biso, tozokende Qatar 2022. RDC déjà tosi toganye déjà match Maroc, toganye ye, tosi toganye ye déjà. Eza RDC, ça c'est mon pays, c'est ma nation, il faut na soutenir Léopard. Ok, merci beaucoup mwana mboka. Tozokoba se kokoba, zwa bilili. Tozokoba se kokoba bilili na biso ya Congo France Télévision. Bonjour. Bonjour madame. Léopard azobeta na Maroc. Impression? Avec espoir, c'est l'obligatoire aujourd'hui. Tokogagner Maroc 3-0. Que ça soit utilisé kisi ndenge nini, obima te. Avec Meshak Elia toza victoire. Toza victoire lelo. Meshak Elia aza wana, Yani Bolas aza wana. Toyebi ke tokogagner 3-0 sans problème. Sans problème. C'est la qualification à Tokyo mondial. Ok, merci beaucoup mwana mboka. Tozokoba se kokoba. Bonjour journaliste. Sepeli koyamba na bilili na biso ya Congo France. Lelo Léopard azobeta contre Maroc. Esengo nini oza nango to souhait nini, eloko nini ya malamu okosouhaite na Léopard? Bon, vraiment toza na esengo ya makasi parce que toyebi ke non, lelo ya journée, ya mpena journée moko boye ya vraiment ya délibération mpona équipe na biso, parce que tos'absente, j'espère ekota so ba 40 quelques des années oyo tos'absente. Lelo so ya journée moko ke non, togagné, parce que score eza yango kaka ya 3-0, 3-0, togagné bango. Match retour epa na bango ezala ya 0-0. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Na bilili, bana mboka baza na esengo. Bayebi ke baza kondima match ya lelo ekorater te, tokogagner 3 buts à 0. Lelo koyinda score ya 3-0. Bana mboka baa na sentiment, baa na esengo mingi, bayebi ke ekosimba, victoire eza ya biso bacongolais. Tozokoma se koba bilili na biso ya Congo France. Bokeba, bosepelaka na sentiment bana mboka baza nango. Biso Congo. Lelo oyo akoloba mabe mpo na Congo, lelo tokobeta yo. Lelo Maroc azwa 3-0. Lelo biso nde RDC, bana mboka. Match ya 5-0, 5-0 ya pamba, 3-0 ya pamba, tobeta bango. Lelo nde lelo bakobetama. Ndenge Fatshi alobaki, biso nyonso te tokozala kaka de ndenge Fatshi alobaki. Te, lokola baninga mosusu. Te, tobetaka de Fatshi alobi, toza biso nyonso maboko mibale. Kane bango de kaka ebele te. Olanda papa Fatshi abaki biso nyonso kaka de. Papa, tolanda bango. Lelo nde lelo, ifo tobeta bango fimbu. Fatshi Béton alakise biso Meshaki Elia, tokobeta bango fimbu, fimbu, fimbu. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Papa alobaki de. Merci beaucoup. Bocomprendre sentiment ya bana mboka, baza bana esengo déjà, baza ya kondima, bayebi ke tokogagner. Jo mama. Esepeli koyamba na bilili na biso ya Congo France. Toyebi ke lelo Léopard azobeta na Maroc. Sueni okosouhaiter to esengo? Choix na ngai eza nini? Kongo ya mboka na ngai. Lelo beton, lelo 3 3, lelo bazwa fimbu, fimbu chicote, le baolala 3-0 ya mboka na ngai, lokumu ya mboka. Bakwenda fo pour lelo balali, lelo balali, lelo nde biso. Ok, merci beaucoup mwana mboka. Oui papa. Bonjour maman. Soki oza nango. Na ngai na posa ya 3 bi bi ya bel malango ya mbokani ya Sediki Bakambo 3-0. Mais Sheki Eli akola na deuxième mi-temps, abana match te. Eza bongo, deuxième mi-temps akota, tochauffe bango ti na kati. Fatshi alobi biso nyonso maboko mibale. Alors tomatya maboko, matya maboko, matya maboko, maboko mibale. Mibale kaka, mibale, mibale, mibale kaka. Ebele koloba eza te. Ya lelo tozaka na debi oyo tozopesa bango, bakolongola te loboko mibale, signe de la victoire. Na besoin joueur na nga Ben Malango atia debi, Malango nefa motema atia debi, mbokani bia penalty 3 bi kebano, nazozela yo. Ebele koloba atia lelo totomboli ka bendele ya Congo. Na nde eza boye, Maroc ayeba nde kaye na Congo. Congo nde mboka bakoko. Lelo azolala, akita mata kozwa yango wana kaka. Oui, ya koloba ebele eza te. Ngai na souhaite ka bonne chance na Léopard na biso. Ngai na koloba ebele te, nalingi ka Fatshi Béton na biso atema mbala mibale, donc 2 bi 0 kaka. Bonjour maman nanga. Nasepeli koyamba na bilili na biso Congo France Télévision. Lelo match ezobetama Léopard contre Maroc. Impression nini oza nango? Bon, toza si eza likambo ya mabele. Nzambe apesi biso déjà grâce, tokutana bango, donc togagner kaka. Ya maloba koloba mingi eza te, toasik togagner. Merci beaucoup mwana. Ozokoba se kokoba. Impression nini oza nango mwana? Bonjour maman. Impression nini oza nango na match ya lelo ya Léopard contre Maroc? Donc match ya lelo tozogagner 3 bi 0. Tozoféliciter président, asa effort ke tokende tobeta mondial. Félicitation na bajoueur, babeta match bien. Merci beaucoup. Tozokoba se kokoba na bilili na biso ya Congo France Télévision. Bonjour papa. Bonjour maman. Impression nini oza nango na match ya lelo ya Léopard contre Maroc? Bon, naza na esengo makasi. Toyebi ke tokosala bascore ya bien, mais eloko na kosenga kaka ya edi, makambo alobaki ya tosepeli nango te, mais aretirer ma. Ah, ok, tosepeli, match eza bien. Tozokoba se kokoba. Mama, nalobi boye, ndeko Edingo ayeba ke lelo fo tokanye. Soki tokanye te, nde papa maloba na ye tokende. Rectifiaki déjà maloba na ya, rectifiaki. Na retire yango, ayebake lelo tokanye 3-0. Makambo ya mbongo na ye, biso toyebi yango te. Atekela biso nini? mpo tozala na niongo na ye. Merci beaucoup. Impression nini oza nango lelo? Ya ngai eza 2 but 0. Oyo but ya Bakam, oyo but ya Dieu merci Mbokani. 2 but esili to qualifier. Merci beaucoup mwana mboka. Tozokeba se kokoba na bilili na biso ya Congo France Television. Attendez s'il vous plaît. Attendez messieurs. Pardon, hein, je peux passer? Allo, allo. Mwana oui, mpo na ngai Edingo aza comédien, asalaka ba théâtre ndenge asalaka na Muyombe gauche. Donc makambo ya bale etali ye te, na suki na ngai wana. Na baniongo ne baza nango. Wana etali ye, ye aza comédien, asalaka ba théâtre na ye. Makambo ya bale etali ye te, wana eza mpo na biso ba motard. Ok, merci beaucoup mwana mboka. Impression nini oza nango lelo? Mama e, omoni nde toya boye. Toza na posa lelo toya na 3 bi 0. Edingwe makambo alobi ya lokuta. Na papa Likopo makambo alobi ya lokuta. 3-0. Makambo wana toya na yango posa mpo na biso ba chauffeur ya ba moto toloba 3 bi 0. Merci beaucoup mwana mboka. Impression nini? Yeah, na 10 dollars. Tozosomba ba billet après Edingwe ake olobake tokopola. Mama na ye, mama na ye. Tozosomba ba varese ke bana na biso balia na mbongo na biso. Edingwe ake oloba bongo mpo na nini? Mama na ye. Oui, Edingwe aza mayele te. Soki aza vraiment motema malamu na mboka na ye, akoloba ba langage ya boye te. Comment expliquer yo Congolais ozoyina mboka na yo na façon moko boye? Baza banyongo. Non, eza bien te. Ata baza bana banyongo na yo. Okoki koloba boye te. Ok, merci beaucoup mwana mboka. Toza nango na match ya lelo. Te impression oyo toza nango toganye na biso mais ok totika nde mitema mabe ya biso ba congolais oyo toke liboso te lola bato ba edingo edingo nde nzambe edingo ya nzambe te ayebi degre ya mbongo ebimi mpo na tokoma ntina niveau oyo batika biloko wana toke liboso toza na biso tozwa tose diqualifie eloko wana oyo baedingo baloba wana tokoloba yango lisusu te mboka na biso eke liboso na makambo ya loisir oyo eza loisir alongola mpe politike oyo eza politike te bakomisa yango bilo moko boye politike eza bien te maloba na biso yango wana eza kaka 3 bi ya pamba. Impression nini oza nango en tant que Pardon? Ezobetama lelo ya Leopard contre Maroc. Impression nini oza nango to okosouhaite équipe na biso? Bon, na souhaite équipe na biso etake mwana mboka congolais. Na na posa to gagner so ebele tata 3 ya pamba. Po toyoka esengo biso tu tosepela. Taka biso bana mboka to na esengo leo osakana te. Ba joueurs nyonso na peso yango ba merci ba cadeau déjà place baza. Po déjà to gagner nanu kutu tobeti mais to gagner. Napesi ya Fati mbote kota azali po ayoka esengo na terrain na ye. Ok, merci beaucoup. Tozokoba se kokoba. Impression nini oza nango? Ezobetama lelo contre Maroc. En tant que bana mboka précisément ba kinois et solo solo, eloko nini boko souhaiter Léopard po impression nini boza nango na match? Biso toza na bolingo ebele na mboka na biso mpe affection na biso bomona yango lelo. Bomonaka yango mais lelo ya lelo eza ya biso congolais nde toza na president na biso elongo. Toza sima na ye, toza na feti makasi mpo toyebi ke toko marquer bango 4 buts à 0. Peut-etre toyebi mambo edingwe te mais bolingo na biso nanu ya Congo oyo nde tozo marcher mpo tomona yango lelo. Bokoyeba biso ke ba banzala na bango ba pasi na bango mais bazo pesa volonté mpo ke bato wana ba gagner biso ata moke te. Toza na sa mabele na biso bakoko batika biso mpe tozo tokolonga. Ok Mbiaka. Nasepeli mpo na mboka na biso, biso toza ba jeune, toza ba manyema. Mais na minute oyo tolinga kaka to gagner kaka 4 buts. Eh toke kuna ata 0-0. Tosepela. Oyemba te. Dingwe, dingwe, eloko tobengaka dingwe, tokoboma dingwe. Biso lelo match esala, ngai nalobi boye, match ya lelo biso tokolonga bango na 2-0 nde eza boye. Edwinge Mamwana azoloba akangisa ye ake makala. Omoni Edingwe eloko asali mpo na lelo so batie biso abi kaka boye tokokitela ndako na ye. Ok, merci beaucoup. Aboma biso. Edingwe lelo nayebi te Edingwe makambu ye so se ba voiture lelo akolapa biso. Edingwe kimisa lupangu, limwisa lupangu Edingwe, limwisa lupangu. Edingwe tokokanga ye mama. Babesi Edingwe renaissance akoka te. Edingwe babesi renaissance. Bazwi renaissance ela. Mabe. Keba oza ndoki. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Mobutu nde. Ebemba Mobutu. Match ya lelo fe bembe zonga. Biloko nyonso bazongisa eza biloko na biso. Ebembe na biso ya kala azongisa tout. Ebembe posa ebembe ya. Ok, merci. Makambo aloba edingwe. Edingwe wana problème te. Bale kisi ebeta Makolo nde biso biki ya Maroc bamubobe na biso tobeta bango mbele si mbele lelo bamubobe na biso tobetaka bango mbele si mbele 5 ans na bango tobetaka bango kaka. Edingwe asala eloko te na mboka oyo. Biso tobundela mpo na mboka na biso. Edingwe atika makambo ya bisalasala, ake kosalela bana na biso bakisa bukoko. Comédien, souci na ye ezalaki président abenga ye apesa ye quelque chose. Ye aleki bato nyonso na kisi te na Congo, aza aventurier. Lelo tokanye 3-0 mais chaque moko bana eleki mwasi ya ndako mama na ngai. Match eza 4 à 3 0. Wala eleki mwasi ya Eh mwasi ya ndako. NDC mwasi ya ndako aza te. Solo. Aza te na boyi. O match ya Fatshi Beton, mboka Fatshi Beton gagne. Edingo. Tokoganye mwasi. Ah! Kuna o match basi na biso tozoganye bango lelo 3 b 0 lelo nalobi edingo alinga alinga te tokanye 2 0 nalobi mpo na ngai batika milimo kokangaka bajoueur kindoki na bango wana esuka mpa na bango twala mposa victoire na Congo nyenye Nyenye bolanda bolanda mokonzi aloba Maroc boyebi ke bomeme bembe ya eh, ndeko na ngai Mobutu azali kuna zela oh. Nalobi boye lelo tokotongola bango tongola bango nalobi eh, kotia bi bino nde bokobengaka kotia ezali kotongola ocomprendre après kotongola bango eh, omoni zine batikela bango kuna oyo ya basardine oyo mobutu atika na maroc ekoya mbala moko nsima kotongola bango 3 bi maloba na ngai mama ngai alobi boye mondial toyoka mondial ya sango me ya mbala oyo generation na biso tozokende mondial. Mayele na yo eza ya Nzambe te, oza moto ya mokili, oya eloko te tokoganye. Ok, merci beaucoup. Nangi naloba boma edingwe tata oza congolais to be nini toyebi te match so topoli totumba ndako na yo tokotumba ndako malembe edingwe eloko nayebisa yo bapesa yo renaissance bapesa yo renaissance olobaka renaissance aganye 2-0 renaissance aganye te oza moke oza eloko te tokosepeso match eza ya 4 tokoganye 4 merci beaucoup biso mpe bamaitre ya judo tolobi ke tokoganye ndenge batika na mbongo na biso ndenge mpe edi batika na ndongo mbongo edingwe mais tokoganye matakita 3-0 edingwe aza eloko te Biso pe ba maitre ya judo pe tolobi ke toko gagner. Merci beaucoup. CongoFrance.com.